le sang de Jésus. Balandi à micro du pasteur Bobo partout où vous êtes, à travers le monde, possiblement, mbote, quand tu peux mettre le bilan, tu le bagui, tu rejoins en sous, tu rejoins, pour vous avez belé, pour réagir, belé, bozo comment, bozo benga, bolobi, belé, bisola, na prophète Eli Nzenza, bolobi, pasteur Bobo, ozui wapi, oluki wapi, ozoka bango wapi, batu balaga pour la Congo, yozoka bango wapi, prophète Eli Nzenza, mbote. Mbote na papa. Batu babi, oti wapi, abimi wapi, azalaka wapi, aoti wapi, nga la vie prophète Eli Nzenza, oti na Maryland, na États-Unis d'Amérique, pembeni ya Washington. Il y a Washington, donc tozali 10 minutes, et pas nga naza na côté à Potomac, na Maryland, Potomac, donc toza na Washington 10 minutes. Au sein du succès na Bruxelles, capitale de la diaspora congolaise, c'est quoi na baïbio? Pour moi, on peut avoir une question. Bon, mon côté, on a succès, beaucoup de baïbio, azara les pasteurs, azara prophète, ça c'est vrai. C'est autre chose. Ça c'est vrai. Et logo lobeza eza solo, nul n'est prophète chez lui. Tant on a banni révélation yo. Ngai moko na wuti 30 ans na ba musulman, bon tant où yesa zunga boyebi, vraiment j'étais dans le silence pour na yo kanzambe. Au moni David azalaki na zamba ba yeba ki était. Même Samuel pour na retrouver David. Asala ki ba philosophie à sagesse, nzamba yebisa ki ata kombote. Jésus a eu la femme samaritaine, il faut chercher, reconnaître, chercher les dons de Dieu. Donc il faut qu'on localise les dons de Dieu. Et là on est Congo, azanga ko sala. Na Washington na fandaki, na kendaka na Washington na makamba business, to sala business na baraba, ba saoudien, ba ta Dubai. Na zala ipina na milia ba congolais te pe mingi ba yebinga ite. Ba yeba mingi mwasi na ngai. Ce que batu batali ba moi si ya papa ya mama Shaida mobali na yeyo batu baye bangate po nazaki toujours voyage libanda botango Yesu ayambi ngai siko fona s'intégrer na ba église wana pe ba yambi ngai ça va quand même mais yoko pesa ke ngambo na ko mozo ba vision na zo yebisa bango bazo ndimate soko lotel mutu ndoto yebisi ba ko funda yo na sala ndene et comme kingabi mena islam ezaka bote na islam soki mutu awuti chrétien ba yembie na ba musulman ndenge to yebi okomona ke ba musulman ba ko sepeleza fete ba ko sala na ba chrétien amona ngeza contraire mutu awuti na ba musulman ayambi Yesu abiki mbule beti likolo na ba angelo mais ba chrétien bazo yamba ete mais ndenge nini za ko lelisanga donc et comme ina nga neti na komi orphelin mais bolingo malamu ya nzambe okomona mutaza zo baza mayele te bato bazo mona ndenge wana donc me orke nzamba zalaka na ye ozomona na koma ki isolé Jésus ayoko lobala ngai bima na église wana soki ba respecter yo te koza serviteur nanga kosambela na bango te na bimaki na kena na ndako sambela na ndako sena bando parlinga makambo minene ndena bando sala ba video ko na YouTube na monaki nasala ngona balabala na bandi pe ko loba mingi ba muso ba yambaki ba mona ke umela ki trop l'air to comme na période ya ba élection ya Tshisekedi na Kabila bon nzambe déjà l'accès ngai Tshisekedi na Kabila boye Alexinga ke Kabila akoleka Tshisekedi akoleka te na pesi message fingi nga ba kombata ba bengi ngai yo tokozela yo bazobeanga faut Tshisekedi faut honorer Ngwanda basali o tu bakoya kosala donc kutu bakomolo babaya kotumba tanda kuna ngai ngai nakutana pe na Kabila te comment you prophétie Kabila yo tala nano papa tala nano ngai ndazo sala prophétie oyo nzamba lobi ngana yeba ikutu likambo na Islam bayebi kaka prophète moko za Mohamed na Islam bandima makama ba prophétie te mais ngai moko na kokupe ko ndimango te mais tango nazomona ke nzamba zoloba na ngai nzamba zotinda ba ange lo bazo latel bazo emelanga banzembo na nayebi yango te na websa madame na ngai nzembo boye nde kona bolingo ye na yuka nde ko elingo lo banena lobi
oyembi penza yango bien ba angelo bazo yembela ngai ba des questions congolais ba tetu ba ibele ba angelo yo kudina Congo kudina obote na mero ntaka ba nzima ba critique o ka mata matanga ba feto ka mo yo bige mbali boso ko nzembo na prophète donc na yo kaka ba nzembo ba chrétien minga na zalaki musulman 30 ans papa na fandi na ba rabbi plus de 25 ans eza na suna mutute nazo yo ka to ya nzembo donc nde yango no ozomona journal o mentionnaki likambo ya les 4 messagers na lingi peno o tia sete na question ya ba messager na yebisa yo likambo ba messager ba lobi ndenge pe Seigneur alobelaki ngai abo to ko ba messager na kila na nzambe ala talisio atalisa ko kabila oganye tosilika ba pour silika mais ce que yo mon ni to la Chaderi to la Félix Tshisekedi to la Vital Kamerhe to za ba élection tour yo ya lobby Elinzenza prophète amoni nini bazali kolanda oyebi pona likambo etali politique na Congo nzamba pesaki temps na ba politicien ya kala lokola ba Mobutu bazoki chance la une sonzela ya nzambe mais ndenge na bisabino lo moko Mobutu akotaka na pouvoir na élection te Moïse Kabila aye na élection te Kabila oyo aza lelo aye pe na ba élection te est-ce que tokoki ko comprendre ngo te élection mo ko simba te na Congo e ozala te les 3 présidents auto yebi moko na bango te a passé par les élections officielles azate oya tsemba benganga loba na ngai azate donc to kanisa ngo malabo eloko na ngina loba pona Congo na biso lelo ndenge nzamba bando laksanga avant bakasa vubu au moment de Lumumba nzamba mentionna kinga batumi bale Lumumba na Kwame Nkrumah ya Ghana alobi wana bazaba héros na ye nzamba meminga ti epai Lumumba za ko se reposer azal susu na poso ya mundo lokola ngai te Lumumba koma na poste céleste oya pembe ya likolo Lumumba fanda wana ase documentaka bato bakufa o ba pema na Yesu na yebisa bino ba se reposaka te balali ponge ba se documentaka po mukili ya Yesu eko continuer esuki na kokufa te bato wana bako resurrecter Jésus akozongisa bango na bato bako bika musala ya nzambe eko continuer eza na 3 sortes ya kokufa ezali kokufa me mutu aza vivant ezali kokufa mutu azali pe kokufa ezali kokufa me mutu akufa me mutu aza kofir ezali 3 sortes ya bakokufa ndenge wana donc tie ozali ya Yesu me ozala kokufa me ozalaka ya Yesu te ozali pe ya kokufa me Yesu aye pona la musabatu wana mibale me oyo azali ya kokufa mibale nazoloba bien oyo azali ya kokufa mibale akobika susu te parce que oso perdre déjà oso keye mais oyo bazali le mort vivant pona mona ki Seigneur alakisaki ngango nazosala surveillant ya monde na lati bilamba pembe namoni président Bush américain azotalanga na musika na tourner mutenga bia président Bush azotalanga na kobomba mandenge nini na tali penza boye na continuer surveillance na kuti bibembe bakunda na tala bo na za kota bibembe ngabi na osana nena Seigneur alobi banda ko simba bango nom de Jésus po balamuka na simbe bembe au nom de Jésus na leki na simba ki bango nyoso tuté mais na lobi Seigneur oningi so ko poma batuna misura ngai o bien ndenge nene Seigneur alobi en vérité ceux qui croient que je suis venu du Père ils croient ma parole il est passé de la mort à la vie éternelle. Donc cela veut dire n'a que comprendre que verset en vérité c'est celui qui croit en moi et je suis venu du Père. Il est passé de la mort à la vie éternelle. Donc na lobby verset na commune nga Seigneur a lobby na que trouver ngo na Jean 5:32. Non, 5:24. Non, 5:24 25. 5:24 25.
Namonio Olati Kipa. Il y en a Olati, étoile de David, Natenga, on peut 6. Étoile nous a 6. Il y a 6. Il y a Bayou de la Pesa. Mais il y a le Congo à Israël. Bon, qu'est-ce que vous avez dit Bayou de la question Congo à Israël. Comment on a tableau Bayou de pourquoi on se l'a tango Togalsagi, on a tango la cérémonie. On a tango vidéo, tout à l'heure, il y a une cérémonie de la tango. Mais c'est quoi normal la veste autre chose qui pas ya bayuda amen amen mais yo ozokope donc tango na koti na mission oyo nzamba bandaki déjà kolobela ngai ke na tio na famille ya David ofandi na place na trône ya David pe yo na famille na yo pe tango nzamba zoloba na ngande ngwana azu photo na ngai a commis na se Eli Nzeza à la place de David. Penzambe alobi na na tieyo lisusu na place judiciaire donc na cour suprême ya David. Et puis Nzambe alobi na ngai yo ozali roi abegi ngai roi. Azobenga ngai roi na yoki na bi Seigneur je vous écoute. Alobi na ngai zo Bible tanga verset chapitre 12 ya Genèse verset 3 na kamati Bible na bandi kotanga na tangi yango oyo bako pambola yo ngai Nzambe na kopambola oyo bako modiri yo ngai na ko modiri bango mapamboli nyoso esalemi na ba famille euti na yo Abraham. Nzambe apesa nga verset on a 2 fois passer apesela nga na ndenge yesengo pe apesela nga ya deuxième fois na ndenge ya kanda ndenge Congo ezo souffrir. Donc na ndenge yesengo oyo bakopambola yo ngai pe na kopambola bango. Mais na deuxième fois alobi oyo bakopambola yo oyo bakomodire yo alobi yango na kanda. Oyo bakomodire yo ngai na komodire bango. Et c'est la zongisi pouvoir oyo ezalaki na bamindele na ba occidentaux na zongisi yango en Afrique. A parler nga likambo ya sceptre de l'indépendance. Afrique n'a les indépendance était boyembaka indépendance mais nano Afrique soit indépendance était Nzambe a parlé ngai qui est l'indépendance qu'est-ce que l'indépendance qui est l'indépendance ngana bi Seigneur ce n'est que toi qui connais l'indépendance Seigneur a pesaki ngana nombote lusambuka wana Jésus-Christ alobi na Kikongo lusambuka mais na sa koyeba ko expliquer lusambuka te Seigneur abando lobananga le sceptre de l'indépendance ezali na royaume Congo pourtant ezo kozala te mais je me suis aussi la documentation boto fandi net masolo boy na ko expliquer ndenge Seigneur azolakisa nga azumenga na table ya Israël toza yo nga otika toza yo on se fait des temps de répondre pour calculer to katawa Même si papa bobo ndekona amela noa amela diamba landa bien tuna ya question na tuna yo est-ce que prophète amela diamba te olobi bazu exemple mo yolobi obi royaume David Israël Congo Jésus na yo ay congolais aza congolais tala bango balota na yo Jésus ya prophète il disait ça azaki congolais mais la vidéo na yo on doit ozo melango yo biaka David tu sais que prophète Élisée azali frère ya Jésus nazali frère ya Jésus te mais nazali descendance ya Jésus na ndenge ya makila ya mwasi na mobali te mais ya ndenge ya bonzambe yango na nazoloba ke toza muchopu moko Seigneur abenga ngai Eli Kumbu na lobaki lo avant-hier que Nzamba zoloba na ngai prophète Eli Nzamba loba na nga ozali Eli Eli soki babengi yo na français eza Eli na anglais eza Elijah na grec forme ezali Elias donc nyonso ezo 3 formes wana Nzamba za ko enseigner ngai est-ce que omela diamba question ngona est-ce que okota loge mona ibale mbongi oyiba loge te na kota te azalo balenti kandi na tuna ko boso jour il a Jésus ba fandaka baliaka so ala muki Jésus petit Jésus wana le até chemise dangai yo lobi yo la Jésus
azobima botala na ilongi botala makambo wana kuteza muke donc wana kutukotala sasa ne longi bo ba témoignage bato basali bamona ka Jésus ya côté pa na ngabimi ngai moko na mona na fandi boye nazomona Jésus zo manifester na nzoto na ngai ndenge nazoloba na bosa répondre nga déjà lo mo yebite azo yokana o bazo sala donc ba critique na bisabino oyo nyoso aza ko bafouer l'apparition de Saint-Esprit fukoyeba ke Saint-Esprit pardonnera te oyo nyoso tu nazoloba na jira ki yango jour wana devant bino j'ai juré ça ezali mingi te ezaya kotanga te oyo ava aloba likambo na présence ya mukili na nzambe bajiraka te mais moi j'ai juré devant le Seigneur et puis j'ai juré devant le public du Congo donc oyo nazoloba nazoyebisa bino bozongo fantirte oyo alinga critiquer a critiquer na ndenga lingi mais ngai nazalaka na nzambe na tina likolo donc c'est le prophète Elinzenza Israël ezalaka de la Congo. Donc ça point papa tikana loba tikana loba pour tikana loba papa Israël euta na Afrique nzambe tanga bandi kwa senenga likambo ya Israël na tanga ona ba documenter na Bible zate na Bible bazo pesa kaka ba histoire ya ba David ndenge zalaki ba Moïse ba tabernacle mais bazo pesa source penda ya Israël te bazo ba Israël euti na Moyen-Orient. Question nanga na tunanga soki Jésus akende ko botama na Moyen-Orient na ndenge to yebeli bon ndenge ni Jésus zoloba ke aye pour les brebis perdus les brebis perdus ba lukaka ye pa kimi les brebis perdus ba luka na mboka na yete Jésus azali noir Israël ezalaki na Afrique nzamba lobi na ngai tango aye ko laksanga ndenge Israël ba utaki na exil na sala pe cours na sala université pe tango ba wuti na exil nzamba zolo bananga ezalaki na deux groupes bo epesanga temps do ezalaki na deux groupes oyo e wutaki na exil parce que Israël ezalaki na embargo ya Babylone donc bango tout babima ki bamso ba disparaître mais tango sikoyo convention ya Babylone ekokaki faut ba zonga mais avant bango ba zonga déjà Thérèse ezalaki inondé déjà ezalaki na premier groupe ndenge nzamba solo balanga premier groupe et yaki liboso na mabele wana après deuxième groupe premier groupe ba déclarer que baza ba israélite deuxième groupe pa baye balobi baza ba israélite mais nzamba lobi premier groupe baza ba israélite te deuxième groupe nde baza ba israélite nzamba pesinga basani mibale basani ya mbele ekokozala minene bo sani ya liboso ye ezalaki nde premier groupe nazomona ba mindele bazana kati bazosakana mindele na mindele premier groupe nzamba pesi sani ya mibale lere ye eye na se oleya na likolo eye na se ya sani wana siko yo ona ki nango ya liboso ezo permettre te sani ya mibale batu ba mona yango donc ekoma ki kufa mais na sani o ya mibale nazomona ke neti ba noir bazana kati ya sani wana na oya mibale mais sani ya liboso bazo linga ko reconnaître sani ya mibale te parce que bakoki pe koloba ke ezaki mboko na bino boya to sangana après nzamba continue koloba nzamba lobi groupe ya liboso bazalaki ba missionnaire bayaki wana etant que missionnaire mais groupe ya mibale wana baza ba vrai israélite nzamba continue koloba alobi israélite peuple noir peuple bantou. Merci beaucoup. Tout ce que ça fait, le prophète aux États-Unis. Alors, vous voyagez, toujours là, mais prophète n'a pas besoin d'un Moko. Jésus a beau temps de 8, mais le 8 janvier. Le 8 janvier, la village est une place. Bapi sur la date, mais Bapi sur le village, dans le pays Congo, la village. Le village n'a pas ajouté. Le village n'a pas ajouté pour Jésus. Parce que Jésus, le village n'a pas ajouté. Mais village où nous avons David. Mais village il y a David na Rolobate. Il y a David. Village il y a David na Rolobate. Jésus akoyakaka ndenge David ayeleli. Donc nazolanda oyo nzambe aza ko enseigner ngai. Donc nazo donc ndenge nzamba aza ko enseigner nga
sur David, le gouvernement de David. Nzamba lobi ezalaki na deux tribus ya Israël et na Bible ezali tribu ya Israël na Juda. Les deux tribus étaient perdues. Bola nanga malamu, les deux tribus étaient perdues. Mais tribu moko yeko se retrouver ya Juda et se retrouver na Congo. Et se retrouver na Congo. Cela veut dire depuis des siècles, mindele ba efasa ki ba valeur na biso. Au moins par exemple nzamba lobi ba Israélite baza ba bantu, peuple noir, peuple bantu. Mais avant bazala bantu, bazala ki race nini? Avant bazala bantu, bazala ki na race israélite. Si ko tango ba yeko effacer ba terrain, ba yeko pesa ba bantu bino bozwa kombo ya bantu. En fait, Élise Zanaroti, 2-3 minutes, ou 5 minutes, on lance un message dans les Congolais, la fin des Bélis, Bali Kolandayo, par rapport à Yambo Konabiso, lancer un message par rapport au Congo démocratique. 3, 4, 5 minutes, Bali Kolanda. Bobande Konabiso na Yesu. En tout cas, dans un moment où Nzambe a restauré l'Afrique comme pays noir, pays israélite. Mais Nzamba lobi, les Africains surtout les Israélites. Ce que totali central et Afrique, na Afrique centrale, tokaiti na Afrique du Sud, tokaiti na côté ya Est, côté ezali race bantu, nyonso ezali Israël. Mais le kola bakunda ki yango, nazalaki entre ngai Nzambe le Père, Jésus azalaki, le Père azako loba. Nous sommes en connaissance que le Congo est dans un trou, est tombé dans un trou. Nous sommes en connaissance, le Congo est tombé dans un trou. Jésus, ton sang a été tombé pour eux. Jésus a telami, a pesigai épée. Yesu alobi, Eli na pesio épée oyo contre le pouvoir de l'instabilité. Olongola Congo na libulu au nom de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au Longola Congo, oyo contre le pouvoir de l'instabilité. Nzambe alobi, pourquoi le pouvoir de l'instabilité est à 4. Ezali la guerre, la corruption, la religion, le racisme. 4 pouvoirs wana yango et détruire Congo tilelo. Mais c'est comme une souka. Sikoyo Nzambe azongisi image oyezalaki na Israël ndenge na lobaki vendredi que Jésus azoloba na ngai ndenge na simbi Congo lelo ndenge na simbi Congo ndenge na simbaka Israël à l'époque. Mais Satan ayaki koboma mariage ya Israël. Nga Jésus na zongi vivant pour na zongi sa mariage ya Congo na Nzambe. Merci beaucoup. Merci Nakinaki na Souksawa. Mais rappeler prophète Alobaki a relevé la carte messager, a relevé là-bas. Voilà. Donc nous question quoi tout Souksawa pour le temps. Tobaki babaki oyibi bi ozu ba kimbango ba carte messager ba ozu ndambo ozu prophète Esther ndambo. Prophète ozu passer par là. Au sénat au sali message là yo. Maintenant qu'on explique chose dans mon coup c'est et l'on y au sur Kimbango sur carte messager sur sur Congo yo au avant yo au banda ou bien au découvrir après. En tout cas, comme j'ai bien parlé, je suis musulman 30 ans. Nazalaki na makambo politique te, na yebaki ba makambo na te, na na makambo na osala. Na discrétion na kati ya ba musulman na fandaki pe na Congo te. Donc depuis na bimi j'ai plus de 40 ans depuis na bima Congo. Donc eza kalate nazaki na vie na nga osala ba business na nga. Na makambo ya politique nazala kutu ko s'intéresser en te même ata muke ozomona mais lo nde na na sabino na ina lobelo moko o etali les 4 messagers parce que soki na yebi les 4 messagers tozana ba représenter Nzambe to sambela na bango ensemble ba bana ko pesa ngai ba vidéo na bango na mikolo ka ke liku tata simwate na nazana makambo ya Nzambe oyo ça fait au moins 10 ans ba bano ebisanga makambo yo lobaka les 4 messagers ba lobaki yango makambu yo lobaka kimbango lobaki yango mais na ebisa bino kimbango abimelanga na Arabie Saoudite
abimelanga na tuni kimbango ndenge nini yo lelo ko ozala boye minda donc gloire ndenge wana lobi nazalaki na mission na kokisaki mission nzamba pesanga yango no moninga bo na sa motema na bi oh c'est que yo kolobelanga ki nazala mission bo pona kende lisusu donc kaka na kimbango afana kenda le 4 message na mona ke nazo kimbango solo la nga aloba nga ce que yo zana likambo ya koyebisa bango yango na ndena zoloba ozomona et puis nazomona nazokende na Bakongo na monu kimbango na kati ya bureau na ina mwasi na ye mama mwilo donc mama mwilo na papa kimbango batelami bazozelanga na koti na bureau jour mususu nzamba zoloba na ngai elamba na robo neza ya kimbango zo yango lata ngamena ko lata ngo ndenge nene nzamba zu robo ya kimbango latinga na moni puissance ekoti nga na nzoto na solo na kimbango papa na solo na ye ozomona bon na les 4 messagers tango ba pesinga vidéo na bango ba sala ki na stade kuna na kin mais tango na tali yango bazolo ba likambu ya Saint-Esprit bazolo ba Saint-Esprit oya mais ngatango Jesus zo pesa nga epé Jesus lobi na nga puissance oyo nazo pesa yo ezali force ya Saint-Esprit et ko augmenter 3 fois au fur et à mesure que s'augmenter 3 fois au fur et à mesure. Après le sous-temps, on a eu Mosè Daniel, donc mais on dirait que nazo yoka aloba que tant que Jésus bimela ki bango ayembela ki bango nzembo ya telama Yesu Kristo ngabe oh mais bakambo muto azoloba. Donc, Jésus a manifesté na 2016 à 2017, Jésus a yembelinga nzembo na chaque jour pour 1 année et quelques mois. Telama yangwana to yembaka na ba séance na biso prière na biso. To yembaka ngo na monaki kezali nzembo o ezoloba na biso que Jésus a ye il faut to telama mais to zamuli litro. Elo ngani na loba yango yo. Na sengi beaucoup misangaite na so ebisa bino plan ngai nzambe accomplir déjà to sali cérémonie ya ko confirmer le royaume de David nazoloba nazali David nzambe be yanga David tant so mona zo be yanga David Saint-Esprit bi mais ozora te nzambe zo benga yo nzambe abengaka ngai David nazo yebisa bino alors donc c'est là moi mke papa c'est là moi mke nengena yebisa bino lokoyo to côté na système chrétienté ya bindele o batu batangi ba théologie ngape na tanga kyango na rejeta kyango mais ba memi biso na direction ya aveuglement poto yeba ba trace na biso te et loko nyose na kati ya Bible ezalaki mundele et loko nyose ezalaki bundele na yebisa bino et pas to sambelaka nzambe sala kinga mama moko alobi na mona sopele mafuta ya olive alobi mama oyo zo mona usambelaka na ye azali descendance ya Moïse tango na ye ko présenter ngo batu nyonso basepelaki papa na ye tango aboti mwana na mwasi na ye nzamba yebisi susu papa mubali ya mama oyo alobi sopela mwana na yo mafuta ya olive sopela ayoki yango na matoi na ye toza na famille Lévi awa na Congo awa. Donc, ba introduire biso na biloko moko ya mindele ya compliqué question na ngai bino bosambelaka bien boyebi nzambe pona nini Congo sa liberté. Merci beaucoup. En tout cas, on a dit tout le prophète de Zatoumi pourquoi Congo sa liberté mais là si prochainement tout le monde est aux hommes là et tout merci. Bon tout le monde te souhaiter prophète bon voyage. Merci. Merci beaucoup papa.